bifo mwasi azwa biloko ya mobali pour bavandaki na mobali. Mobali abalaye? Abalaye te. Donc azalaki vraiment wana kosunga biso po tozaki biso mobali ke tozabaleki musu na sima. Bakangisi tata mwasi na bino mpona biloko mobali atika. Biloko mobali atika. Tata mwasi aboyeki kopesa biloko wana. Lelo aza te. Donc toasunga moto kosunga biso te lokwa ye ndenge azalaki. Babengaka biso kamfana kufi. Donc tokomi wana place azalaki déjà bati na mort. Na miniti oyo bodoloba famille ya mwasi bakangisaki tata mwasi na biso mpona bapesa bango biloko nyonso oyo mobali atikaki. Nayebi te soki biso tokotikala ndenge nini so bango bazwi biloko wana mwasi wana amemi makambo ntina parke. Nayebi te soki mboka na biso eza na justice. Voilà, chers amis internautes, Bamboté et Bénin, avec vos enfants, vraiment branchés. La chaîne Bolinga Mingi Babi, Madame VMTV, Madame VMTV. Chaîne l'extraordinaire information, la source, l'émission du Tour Bolinga Babi. Vérité, comme Maranama, votre homme, serviteur, vous dites, n'a pas peur de la presse. Mobali Yabasi, mon Babi, appellation, bien contrôler, c'est le qui bout. I Naka Boudé, donc, chers amis internautes, mardi vérité à Mokola Lilo, donc, tout ça, bon, on a de Bonabiso, moi, moi aussi. Moi to sara penaye na mardi vérité au tikoleka donc lelo yo mo ka benga lobi non sinda na histoire moko vrai ozoleka la biso la famille je veux que na betela yango bandeko tout ba kota la biso bandeko tout ba linga biso na madame VMTV donc to sala ye na mokula lelo ye moko akobeta akosolola to yeba histoire mo za ndenge ni pe lokola bomesa ngana bino ndenge to conseiller ba tout ba leka awa to koyeba nini tokokoki ya conseiller pas ya serre na biso oyo azali awa. Là je dis merci beaucoup na mon boss Babi Montana Claude Munganga donc na pesio bamote belé pas aux alliés donc cher internet pour comprendre biso na ki moi jartre donc vous allez té yango bomoni que non moi mulunge ya boy donc bino ba tout bolinga ko ci na papa loko no mardi vérité na bino yango yo sans plus tarder na ko bana mon caméraman Patrice Ndani à fond la image tout le monde invité les personnes pour le haut directement bonjour bonjour bonne santé voilà tout est le sous na mardi vérité ya mon lelo donc aux deuxième photo ya mbayo première photo ya mbakio to sola qui à propos de CG ou to sola ka na mardi vérité au tikoleka aujourd'hui toujours to yambio na histoire na yo moko oyo benga kibiso ngai mujisinda babino to sola qui ngana na privé mais au moins bato ba kota la biso mais qui mpe ya ko relater bato histoire na yo to meke mpe ya ko solola mo awa na plateau na bandeko ba kota la biso moi rappelle sur ya kombo après okeni na histoire na yo kombo na nga Ornella Mbala na ye liboso na bino bato nyonso balandaka chaîne oyo na ye vraiment bosunga ngai na ba idée na bino na ba façon nyonso bomoni bosungela ngai naza deuxième na famille na biso moi biso grand frère na biso liboso akutaki kokufa donc abelaki te zolaka lundi donc depuis akufa de 4 mois akufa abelaki eloko te bon azalaki na mwasi na ndako wande kovivre na mwasi na ye baboti bana mibale tomona kaka babengi biso boya grand frère na bino akufi ande tokoma wana donc abelaki ande toyaki okoma wana grand frère penza akufi ko akufi ezalaka le 11 avril moi pena akufi ko ti eye koleka ntango bakundi nde ezalaki tovandi mpo tosolola makambo ya famille ka ndenge ezalaka fami ya mwasi eyaki biso mpe fami ya mobali tozalaki wana fami ya mwasi après kokunda grand frère fami ya mwasi eye wana eye kotuna soki mobali atiki biloko nini baye kotuna mwana na bango ya mwasi soki mobali atiki biloko nini biso toyebisi bango te bino boza fami ya mwasi boza na droit yotuna biloko te biso nde fami ya mobali foto tuna mwasi soki atiki biloko nini
Vous avez comment que famille et que tout na moi na bango que no mobala tiki. Je pas qui en pourtant devant qui réunion. Devant die réunion, biso na boule biso que des ala ka mobali soka kufi. Devant die réunion de famille. Des familles. Des ala que moi si je mobali soka kufi, peut-être moi soka kozonga pa na bango famille na bango ba yo kozwa moi na bango. Mais bango ba yo ko tuna soki mobali tiki biloko nini pour moi si. En fait, mobali la na ba âge nini moi si pas na âge. En fait, je suis à 35 ans. Moi si na ya 26 ans. Voilà. Moi ça a 26 ans. Batuna soki mobali tiki biloko ni pour bango bazwa. Biso ebisi bango bien boza droit tuna biloko te po grand frère so tiki bana. Bana bana Michael boso za 8 ans et mi balaza 4 ans. Bana na fu batanga. Mutu moko to kontel misa musapine kwa lo bakaya otangisa bana na zo bango charge. Azate biloko atikaki kwa tiki mapango mibale na mutu kamoko kechi. Eunde atiki. To baki biloko wana ikosunga bana na bana mikifu batanga tipo ke ba université. Bango famille moi si bazama ko kite otangisa bana. Biso pe to bota. Wana za bana baza bana nga. Nga pe na part na nga na za na bana nga. Siko nga est-ce que nga na ko sunga bana na 100% na zangaka na za moto. Biloko ya grand frère za po na bana na ye. Famille wana et pesa qui vraiment makelele. Papa zate, maman zate, bango bali bakufa. Papa na bino na maman na bakufa. Ouais. Bakufa donc grand frère na biso azalaki lokolo ba nzeta ba ya libota na biso. Donc azalaki vraiment wana ko sunga biso po tozaka biso mbalike toza baleki musu na sima. Toza baleki ya mususu bazotanga na université ntamane ko sala nyoso. Ntamane ko sala nyoso ko futela biso andaku yimdo ko sala vraiment nyoso. Les lois azate. Les lois azate. Donc toi suna muntu ko sunga biso te kwa yendenga zalaki. Toza na muntu te. Tona muntu ta ko sunga biso. Siko fama mwasi wana balobi fo mwasi azwa biloko ya mobali po bavandaki na mobali. Mobali abalaye? Abalaye te. Abalaki ete ndezalaka ke kishira sente ye fama mwasi bayotika mwasi mpe bazwaki ndako bakomovanda. Donc nayebi te soki mobali akufi fama mwasi moto ya kotuna biloko. Nayebi te biloko wana. Est-ce que moi si nous faut azwango to moi si o babali te a bénéficier na simabana a bénéficier na simabana soit femme mobali de mutu bako ko kanisela ye zo o po vanda kina hande ko la biso mais o ye na miniti o boto lo ba famille ya mwasi bakanisa ki hata mwasi na biso pona ba pesa bango biloko nyos o mobali tikaki bakanisi tata mwasi na bino pona biloko mobala tika. Tata mwasi aboyeki kopesa biloko wana. Aboyeki kopesa biloko po muntu ko atikaki wana. Petit frère na muntu osana mo taxi. Bon avec ses ma kenda na boka mwasi wana. Ekenda na boka mwasi wana pesa ke mbongo wana avec ses ma ko esunga kaye na ba besoin mike. Mais siko ye posa neza azwa nyonso na boka lupango nyonso na muntu ka nyonso yende azwango. Famille tika lelo côté pour ye alobi soki mobala somba ki bon pour bazaraki na ye neyebi ke soki biso tokotikala ndenge nini so bango bazwi biloko wana babali ete ye fazi la famille bakanisela ye donc na minute tata mwasi na biso bakangaki ye asalaki 2 semaines na la police mwasi wana memi makamti na parquet nayebi te soki mboka na biso eza na justice pardon bandeko baotalanga nayebi te naloba nini mayele suki biso mayele suki siko bosuki ndenge nini na la police justice ekati ndenge nini akopoya makambo na la police bayebisaki mwasi ka ndenga na lobi bayebisaki ye aza na droit kolandela mabiloko wana te lobaki famille ya mobali bakanisela ndenge avandaki na mobali soki bakokanisela ye te yo bando bénéficie na nsima bana mais na nini makambo ndenge nga na parquet babengisi ya biso fo tozonga mardi. Voilà. Faut bozonga mardi. Tomeke mpe akozonga mwasi mamuke ndeko Ornella Mbala.
avant bakangisa tata mwasi aboyaki kopesa biloko to tata mwasi proposition na ezalaki nini mwana mwasi oyo aboteli bango bana tata mwasi proposition ezalaki nini pour la famille et famille ya bamwasi balingaki bazwa biloko nyonso to so tata mwasi aboyaki bazwa ata eloko to aproposaki bango quelque chose. Tant que tu vas à réunion, tu vas à réunion, tu vas à réunion. Moi, si tu vas moi, si tu vas à biloko. Biso na robité. Moi, si ako ke bon ta boté de biso bana. So to be ke ne bon zelo kwa to benga na ye. Il faut to zoyer to vanda na ye. Tant o ya o monde ka komi libre ko sa makamune. Po azana très jeune fa bala fa sa makamune mususu. Tant ya o monde ka tika libre ko sa makamune ne aussi manzela seni. Ake na ye wanto e ba makamune ni to ko sala. To zo lipe moi to vandi na ye. Petit frère soit routine et ça la moi effectivement après ça m'a beaucoup moi signaux ça m'a beaucoup to comprendre pété papa moi ba locataire bazali moko yango to fa na ta mosi na biso na petit frère na bana grand frère na biso wana moko locataire azali musu wa pesa ba locataire mais moi azo rappeler quelque chose na azo apporte moko ba locataire na pas monyo so ni balon azo apporte moko wana eza na deux portes. Oh, sous ça les deux portes. Moko wana eza na deux portes. Moko biso ovanda. Les portes wana est-ce qu'il y a bino bo vanda? Oh wana kuna ba locataire bazali. Est-ce que bino bo za kuna place ba locataire bazali bino bo za porte moko ya za porte moko na mbonga mutuka. Voilà. Siko maintenant grand frère na bino akufa mais qui a toujours un peu souci mamoke. Cher ami internaute na biki mo safa mabongo ko sheboko. Ozoyoka histoire na ndenge eko kindelia ndeko Ornella histoire vraie o ezo salama actuellement donc ndeko na biso Ornella azobeta histoire ya famille na bango ndenge ba kolekisa quand frère na yo bobi abelate akufa bo ezaki mutu pasi to nini est-ce que bona ndela ki boyeba cause ya liwana yi la ndela ki on vraiment que la ndela ki monter babenga ka biso grand frère akufi donc to komi wana pesa zaki déjà bati na morgue akufaka na hôpital à Saint-Joseph bayote na morgue to tuni mwasi yom tozalaka na mobali problème nini oyo ekomelaki ote asalaka fièvre 2 jours ndayo lela libumu pasi ayo kufa donc to yebite na libumu wana ezalaki nini. Résultat ya hôpital pesa quitté que bala ne baye ba ke mutu akufi na tel maladie te exactement donc toi akufi vous me directement na morgue tilo boyo moi c'est tellement que biso zala quitté akufa na ndako to l'hôpital akufa na ndako te selon explication moi si mon bel temps comment il a dit pour passer toi ça nous fait 2 jours donc ça lui fait 2 jours et troisième jour à la mouki bien alors bien que musala ya ebisa oki ka tout bien lelo ke de musala et puis c'est ça il a potopoto na mela bona ke musala moi ça c'est les poto ya ke so ko tant ya meli potopoto minute akomo lo bao makolo passe nda komo ganga libumu passe ale moi si na ba twazanga lupango wana babengi baloué taxi bakoti na taxi Saint-Joseph donc bakomo anda yo pour faire tirer ba mwana morgue biso babengi tout d'abord tirer na morgue babengi no déjà bati na morgue cher ami internaute na asir bozo comprendre ndenge to kende malembe na émission na biso mardi vérité ya mokola lelo donc aboki ndeko Ornella mbala ndenge alimboli donc tout ça na posa ba conseil na bino ba commentaire na bino pour na dossier oyo ndeko Ornella lelo yozali liboso ya ba etando eke na biso awawa ozana posa bandeko ba internaute o ba la biso basali la yo nini ba internaute ba kota la biso basali la yo nini lubana bandeko to ba kota la biso na mincho na Madame VM TV avu na mincho bango ba comme na parquet basana ba avocat na bango biso papa zate mama zate ngani tika lokola ya liboso pa liboso wana ke donc na ebitla niveau bango ba comme na parquet soki ngana okoka na ebitso na okoka so na ebitso na okoka pona ni na bambongo parquet singa di chambongo bambongo avocat ba conseil ya ba tu peux et ça la bien
Donc ceux qui te comprennent bien, nous connaissons ce corps là aïe awa pour na déjà famille on est commis na parquet c'est que bon bazar na moi ma coquille yako même dossier na parquet ba kozala na avocat de connaissons ordre là azali na avocat tel de connaissons ordre là azana et l'autre côté pour oya kufi yende zaki likonzi ya famille na bango donc ba mi interlote nous tout comprendre c'est je oyo ba numéro za affiché wana bobenga bokozwa de connaissons ordre là mbala boko mape bopesa ba idée na bino par rapport à l'histoire donc on est là mbala azali awa oya bino ndeko auti ko beta histoire awa ceux qui sa place au beaucoup ko pesa y remarque pe conseil donc bo sala yango na madame VM TV na cirque mo boss babi Montana Claude Munganga donc déjà y a yoki histoire on a biki ako baksa pe yaye libanga donc aide ko sala malamu pour na ndeko bo obi mardi bo que so samba. Donc mardi à l'élo, mardi prochain, au Ndeko, Baokende, Ko Samba. Le mardi, oui, mardi aux Oya, le Gonabiso, Baokende, Ko Samba. Donc, Kosenga va soutenir Bino, Makambo Bele, beaucoup Marwana, on est là tout comme la sous émission, la biso, les deux sous années, donc moi, au Baxa, parce que tout le tiré déjà. Bon, ça, la signe, la caméra, pour dire comme la sous émission, la biso. Un mot. Voilà, donc ça va battre sur Mayo, na Makamosa Namo. Nous avons une bonne émission, nous avons invité ceux qui nous ont aligné bongo. Donc merci beaucoup à l'équipe technique. Là, je vois Patrice Sindani. Donc moi, aussi Azalim Kosi, moi, ya Sindani. Merci beaucoup. Merci aussi à Dorfa Sindani. Merci à mon boss, Babi Montana Claude Munganga. Donc merci beaucoup, mon boss. Merci à l'opportunité au Pessamay. Merci à tout. Ceux qui nous ont bien sans oublier Anushka Tambu na Bladima Yamba donc la possibilité de motiver bateau basa scotcher pe na émission na biso mardi vérité ceux qui nous ont bien ngana biso kutani bongo na numéro ya sika na invité mususu ya sika together.